Mbote mpe boyei elamu nte ya basangoli ya biso o lokota ya Lingala. Totombeli banso mokolo mwalamu mwa nkoso mwa 13 sanza ya mitano mbu mokama na 36. Bopemi bwa minei na eleko ya kianzu eye ebalani bongo na manaka ya bapaya eye tokoloba elongoli ya biso na bino mokolo ya mardi 21 janvier 2025. Tobanda elongo na la tempête des tropiques, wapi epai bango bakomi Tshisekedi abelemi wuta lobi na ekolo Suisse na ntina ya kozala bongo na milulu mbala ya mbala ya 55 mpo na Forum économique mondial eye ezalisami mpo na mikolo minei ebengami Davos. Na mama likambo to motoli ya yango, tosolola na ntina ya mayele ya bomoto to mpe collaborer à l'heure de l'intelligence artificielle. Mpona bayi tempete de tropique, milulu lina eye ezalisamaki ezalisamaka obe mbala moko na mobu na ntina ya kosangisa bongo bakambi ya bikolo na mokili ya politiki mpe bakambi ya misala biteyelo ya likolo mpela moko masanga ya bayi mboka na botali bakokoso mike eye ezwami na mokili mpe boluki bopesi biyano na bomoi ya malamu ya bavandi mpe batontombwama ya bomoto eye elongobani mpenza. Kaka obela likambo yango, bayi la prosperite babakisi milulu lina ezali na litomba ekasi mpenza mpo na kosolola na eleko eye mokili ekolekana na yango, wapi epai ekolo Congo demokratike ezali se mabele moko eye ezwami na biyano, epai nkumu ya mboka Tshisekedi Tshilombo abelemi na etuluku ya bakambi mpo na bolamu ya lobi. La Reference Plus bango batalisi mikolo mitano ya bozali na bango onte ya milulu ina ezali na ntina ya koluka bopesi biyano na mituna yiso eye ekotungisa mokili, wapi epai nkumu ya mboka kotalisa makoki eye tozwami na yango mpo na kobatela mopepe malamu mpe kobundisa bakokoso iso eye ekobebisa mapata na nzela ya bazamba na yango. Na ngambo ya bayi ouragan batalisi lokasa ya kolono mokolo mwa lelo, ekolo Congo demokratiki akotalisa na ekolo France na engumba ya Paris oboso ya etuluku ya bato ya misolo mpe nkita makoki eye ekwami na yango na milulu eye babengi bongo kozalisa misala na RDC. Ezali na ntina ya kondimisa bayi misolo babelema to kozalisa misala na ekolo Congo demokratiki. Na basango esusu ekomeli biso, ekomi depeche.cd, ministre ya ekolo mpo na mambi matali bongo bosembo Mutamba ayebisi botekami to mpe vente publique ya biloko iso ya nanga kobanda mokolo mwa 30 ya sanza ya yambo tozali na yango na mobu moye. Na kati ya biloko babakisi ndako na ye eye babengi Hotel Castello eye ezwami na balabala Prince de Liège na etuka ya Gombe, mpe ndako esusu eye ezwami na balabala Colonel Chachi obe kaka na etuka ya Gombe. Basango esusu ezali na boboyi misala ya bakumbi mituka na engumba mokonzi Kinshasa wuta mokolo malobi loleki, ekomi bayi ouragan. Engumba ezwami na pasi mpe kokoso ya kotambola mpo na bayi mboka. Zunguluke ya mituka epai le journal babeleli na bakambi ya engumba mokonzi Kinshasa buba na boluki na lombango mpenza biyano eye esengeli mpenza, pamba te engumba ezwami na mituka te eye ekoki kopesa biyano na bayi mboka. Mpe esusu boluki na lolenge inso ya kosilisa zunguluke to mpe bambuteyage eye ezwami na moboko ya bomatisi motuya ya bofuti talo ya motuka. Na ngambo ya bayi Forum des As, bango balobi ezali ezaleli ya kanza mpo na bakambi ya engumba mokonzi Kinshasa na bokokwei yiso na mabele misala botamboli mpe bomoi ya bayi mboka. Bayi Reference Plus bango batalisi boboyi mosala ya bakumbi ezali obe na ntina ya kozalisa bongo lokasa ya bofuti talo ya motuka esika ya bopesi biyano na bobongisi mpe botongi banzela. O ngambo ya bayi Info 27 bango bakomi bozeli mpe mituna mpo na baye balongi na maponami ya balobeli ya bayi mboka mpe bituka na Masimanimba mpe na Yakoma esili koyebana luta lobi loleki na nzela ya Cour constitutionnelle na Yakoma, ekomi bayi Radio Okapi.net. Ndeko Mbui Kayaya Nui Mbui Guido mpe Koiba Nkoya Bakale bango nde balongi na maponami ya balobeli ya bayi mboka na eteni ye wana. Nzoka na eteni ya Masimanimba baye balongi Mazenga Kamisendu, Kinke Sindani mpe Luwangangu nde balongi na maponomi lina. Mpo na oyo etali bongo basango ya molongo, mingi mpenza tozwami se na eye ezalisami na Tseleka lobi loleki na mokili ya Amerika, wapi epai mokonzi ya mbala 47 abelemi na bokoti na ngwende mpo na mbala ya ibale. Donald John Trump akamataki maloba oboso ya etuluku ya mokili mpe Amerika ya kolaka botosi mobeko likonzi ya bikolo ya Amerika mpe esusu kozalisa Amerika ya sika na bozindo. Alaki kozalisa kasi mwasi na mwasi te mpe babali na babali te, ekomi rfi.fr. Trump alaki kozalisa biteni nzike ya bikolo ya bato ndakisa Belgique mpe Panama ekoma ya Amerika. Lisusu bokobi kotonga efelo ya molai mpe ekati na molinyalo ya ekolo Mexique mpe Amerika. Na boboyi lisusu mobeko eye epesaki nzela na mwana inso moyi ya kobotama na mabele ya Amerika na bokomi mpe nsomi ya Amerika. Na ngambo ya bayi France 24, bango babakisi Trump apusi mobeko eye epekisaki esaleli ya TikTok na mabele ya Amerika mpo na mikolo 72 mpe alaki bosomi ya ngolu mpo na motango 1500 eye bakangamaki wuta mobu 2023 na mbeba ya bobuki ndako mobeko ya Capitole. Totikala obe na Amerika wapi epai moto makasi eye ebandaki wuta mposo eleki na botumbi engumba Los Angeles sika ekomi kokita moke moke, ekomi bayi France 24. Atako bandako moko etikali te, motuna etunami, mokili ya baangelu ekobongwana mokolo mwa lifelo? Toyebi te. Totika Amerika mpo na kozonga bongo na Afilika, mingi mpenza na ekolo Nigeria, wapi epai motango ya bato koleka 69 bazwi kufa na likama ya bolokoti essence na ntango moye motuka ya bomemi yango to mpe citerne ekweyaki, ekomi bayi rfi.fr. Moto etumbi mingi ya bandako mpe bomoi ya bayi mboka ebungi mpe ezikisami. Totikala bongo obe na ngambo ya mokili ya Afrika, na ngambo ya ekolo Benin, bakokembela sanza ya Voodoo, bonzambe eye ebotama na bokutani ya balosambo Yoruba mpe Fon Ewe, mobateli bonkoko ya Vodou ya bato. Tosukisa basango na biso ya nkoso mwa lelo, mingi mpenza na oyo etali mobembo ya mokonzi motambwisi ya religion africaine Fuvamu na ekolo Mfua to Brazzaville na bokundoli mibu 83 ya Mbuta Machwa nesongi ya nzila Mfumu Kusu Kiambu Zalapanda na Ngola mokomi misala ya 1921 babelemaki elongo na banganga ngunza na ngonga ya 17 na ekolo Mfua wapi epai bazwamaki na engumba Nkinkala oboso ya bayindo mpe vutuka na ntina ya kotalisa mpe kotangisa lisusu etumba ya Mbuta Machwa mpo na bosomi. Kolongwa Nkinkala koko ya suka ya mboka babelemeki bongo mikolo ibale mobimba na milulu na bosoli to mpe conference de presse na ndako ya etando ya Brazzaville na bapandisango na ntina ya kotalisa bozindo ya botomboli bikolo ya Afrika eye ezalaki na makanisi ya etumba ya Mbuta Machwa eye elingaki bongo Walongo Fumu Kimbangu kolamusi bayindo na boboyi kokonzama ya mondele na balolenge na yango iso na ntina ya kokamata bonsomi eye esengeli mpo na tombwama ya bikolo ya Afrika na bozongi na bango na ekolo Congo demokratiki na engumba mokonzi Kinshasa. Tokiwa Tomba Nesongi ya nzila azalaki oboso ya etuluku ya bayi mboka mpe bavutuka na ngomba ya bilaka mpe esantu Mongo Kongo na Matadi Mayo na mokolo ya 17 sanza ya yambo, bokundoli mbotama ya Mbuta Machwa mpe bozongi ya Mbuta Lumumba, eleko ya bomoko mpe ndai ya bosomi mpo na bayindo, kasi eleko ya pasi, bokabwani mpe botumbami ya mokili ya banyokoli ya bayindo batata banengwa. Awa nde tobengi suka ya masa basango elengelaki. eyelaki biso na mokolo mwa lelo. Basango elengelamaki mpe epesamaki bongo na noko Mulopwe na bonongi ya liso ya likolo ya Ngangunza Bokiti Boto DG Mvamu Television na bokambemi ya Nesongi ya Nzila na bokasi ya Walongo ya biso Fumu Kimbangu Ngitulu ya Masif ya Lulendo wa Lunungu. Tokutani mpo na ntina ya mokolo malobi. Tika ete kimia ingela te ya mabota na biso na bino banso.